Nazanga makasi, me naza na ya makasi. Yesu molongi ya bitumba e, ata bibende kofondre na regarde pamba. Bomisu wa mino bokanga mitema, awa lobi azokotelanga. Nani atelemela Yesu elombe? Akima moto. Bazoluka yo ya libanda, papa. Eza banani? Baagent ya l'État. L'État. Service hygiène et contrôle. Oui. Bonjour. Bonjour. Oui. Hygiène et contrôle. Ah oui. Toye kosala recensement, toyeba chaque avenue, chaque quartier bato baza combien na chaque quartier. Oui. Votant ekozala combien. Bonjour. Bonjour, bonjour. Excusez, papa. Maman. Problème. Eza service ya Babi baza bato ya service ya hygiène na honor. Na contrôle. Hygiène et contrôle. Ah. Ok. Problème oloba, papa. Toza bato ya l'État, toyeba banani bakovote na élection oyo ya toro. Oui. Donc oyeba chaque ndako, âge, toza combien de votants. Oui. Bomoni ke peuple azotelema mpona likambo ya tricherie. Oui. Eh, ya tout mélanger ka bon. Oui, ya toro, l'État amemi yango mpo ezala en Maintenant, ordre. boyinga boyeba. Po liboso mabwi ezalaki et mingi. Puis eza électronique. Oui. Eza na Kaka nde ka elekai liboso mpe ezalaki électronique, so ti elekai. Te. Oui, Eh, sikoyo mais oyo eza na kati électronique mobile. Mobile na Oyo kati wana ezalaki biométrique. Wana biométrique. Na kati ya tshombo mpenza. Mbala moko voter mon bis. Oui, na kati mpenza ya tshombo. C'est bien. Eza na application moko awa. Mais kaka appuyer wana, olakisa ye. Tokolakisa à chacun ndenge nini eza néogramme, yango néogramme omoni. Voilà, soki na application boye. Baeglise ya Nani te? néo. Donc elongi na yo ekoreconnaître yo. Sikoyo donc ezolakisa. Totya mpe bacrainte. Non, empreinte. Eh, aya. Mama, yo osalaka chine? Nga naza na 40 ans. 40 ans. Eh. Donc yo ovote. Ah bon. Bongo mama, yo oza na âge nini? 42. 42. Oui, ye mpe aza votant. Ah Ovote. bon. Ye 60 te. Otuninga te, papa. Bongo papa, yo oza na âge nini? Ayaka batuna ye na lolendo. Eh, nga 56. Infraction. Oh, Mama. Papa, tovote mokolo nini? Nanga aza responsable ya ndako. Biso nyonso ka batikala ndako kofutela biso. Ngai ya liboso, ye après ye mwa suka. Leta okanga ndako na bino. Quoi? Oui. Kwani? Benga jeep. Oh papa, zeliaka nani? Te. Moko, papa. Otuni biso ba âge, topesi bipo tovote, tokoki so obenga ti mpe osali na makambo. Nini Yo yango? 42 ans na ndako ya baparent. Ekosala nini? Yoka te ke bamama babalaka na âge nini à l'époque, na ba 15 ans, 16 ans, 17 ans, 18 ans, 19 ans, ntango bango. Suka. Ntango. Yo 42 ans na ndako ya baparent. Onavali kasi to eloko Mais boya ya mobali na yo. papa. Boya mobali na yo soki oza na mobali. Kala Tini nini oza toya? mobali te. Oh. Oza mokangemi. Ya nini, papa? Kanga monoko na yo, oza mokangami. Apesi bato misala te, tosala misala te, tokovanda wapi kaka bandako bandako baparent? Ah bon? Oh. Na âge oyo yozwi mobali te. Mokonzi, boye tobenga jeep, tobenga jeep, tala nde Benga no jipi te, papa, moya. Papa, naza célibataire, na bala te, na ovanda wapi na ndako? À ton âge. Oh. Eza pratiquement impossible, yo nde fo bakunda yo. Oh. Si. Oui. Balobaka mwa mobali so akufi na te, baseka ye te, mais yo baseko. 56 ans. Leta aza na besoin no benga jeep, yebisa. Pesala, benga jeep. Benga jeep. Yana biso responsable ya awa, toke wapi? Oui. Benga alors jeep ya 45 policier. Oui, alors mama Jean. Ya makambo bavote, tovote. Oui, tozali awa mpe. Tokoli. Tosolola te. Ntango omemi biso na mosika, omemi biso likolo, oza âge, topesi. Nga nabimaka te, na mwasi te, na na eloko te. Tozali wana, bazali. Bazali kokoma kala mingi te. Boza ekolo nini? Non, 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 ya konégocie eza te. Banani? Bangala. Précisément ekolo nini? Ya Équateur. Bamongo. Mongo. Bamongo. Bobiki bwa ndeko na nga. Nkana. Bobolukela Nkana wa quelque chose. Te, faut kokanga bango. Bakweyisami na mibeko mokonzi. Siki. Autant. Moni boye. Bandeko mokonzi. Mokonzi, tolambe mwa mosaka na simbiliki na kolia te. Mosaka na simbiliki. Fufu ezali. Na Fufu ezali. Mais yo batiela okwanga mpo nga fufu, nga ya fufu mingi. Nga fufu. Ya nakanga yo. Mais fufu eza ya ye. Yo batiela okwanga, nga batiela. Papa, biloko ye moto bise mbongo tolali. Ezala yaka yaka yaka. Ndimaka yeyenga te, ndimaka kolia kwanga te. Yenga jiba 53 policiers. Boya deja, boya na lombango. Kasi tosala po wapi obe fufu ndambo, bapeka fufu ndambo. Benga jiba. Nabengi deja mokonzi, balobi bazoya. Ndimaka le fufu nyonso te, yo sumba kwanga te. Pourquoi? Zwa kasi, yo zwa kote ndambo, otikelaka mokeka. Benga jiba. Tobenga, tobenga jiba. Yande boule papa, yaka yo tosombele. Zwaka kwango nyonso. Yo zanga mokela kwe simba chombo so babengi loba nazoki. Boye mokonzi. Mokonzi, ngai mpe nalingaki natya ata mwa eloko na monoko mpona bolimbisi mokonzi. Kela kwe oyebi kantita fongo ezali. Olielaka kwanga te, olielaka kwanga te, olielaka kwanga te, olielaka kwanga te. Yo ya lofufu ya kwanga, oliaka kwanga. Bon, eza na ndenge mabe te. Responsable ya ndako eza na eza ngai nga tata nabuti latona, nabuti bili. Yo tata? Nga tata. Mais bozo change baloba. Tout à l'heure bouti koyebisa ngai bango bafutelaka awa, yo oza papa na bango. Papa. Wapi oyo vérité? Papa, yo ye. Mama, mokonzi akoloba, zala nano na kimia, yoka mokonzi. Mokonzi azoloba se pa biso toboyi te, tomanke mokonzi respect te. Mokonzi, tomanke yo respect te. Bomake nga respect te, bobi oyo naye kosalaka te. Ntango bokoyeba bosutuka. Mais eza problème. Awa eza epai ya nani? Awa eza epa na biso, tofutelaka nga na ndeko na nga oyo papa ya biso. Toza ezali responsable na bango. Tozalaka 3. Nabuti bili. Papa, nga ezali responsable na bango. Papa nde responsable na ndako oyo toza, mais biso nde tofutelaka awa. Nga nabuti bili. Biso toza awa mpo na nini? Leta alobi boye, bino ndenge bozofutela ndako na bino, quand même c'est bien, boza pa baparent te, c'est-à-dire bozoluka ye tata na bino oyo aye kofanda na ndako na bino asali mabe na age oyo aye. Bandako ezali kopesama na bacrédit. Koma ye akozanga ndako? Azalaka na Kinshasa te, mais azalaka na village. Aye Kinshasa mpo ya nini? Ela amoni te ke Kinshasa bato batondi. C'est pour cela que leta azolinga te. Kikwiti te, tonga kikwiti na yo. Bandundu, tonga bandundu na yo. Yo Kasai ye, tonga Kasai na yo. Yo libo yo nini, yo Chabien, tonga Chabi na yo. Mais oui, mama, papa na bino aza mokangeli, benga no jeep. Yotanga nasali nini? Nga tata kamata lipango te, soki na ofanda. Papa, eza na opo mambo. Nasali yo nini? Nasali nini? Mokonzi, mokonzi. Zela, jeep ezali koya. Nga nazofanda pa leta. Malembe, kombo nani? Oui, allo. Tika no mambo ya jeep wana, tozosolola awa, tozosolola awa. Mokonzi, tosolola awa. Bakomaki déjà. Mike, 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 loboko efinami, loboko efinami. Ok papa, yo oza gentil quand même koleka ye. Awa biso tofutelaka, tobengisa papa na biso. Mama ya biso akufa. Papa, mama bakoko bakokolo ekeka efi na biso. Papa, papa, wana te, biso toyeli. Tozoluka topesa ye. Mokonzi, pesa ordre. Aza mutu azoyoka. Kasi nga mama kufa, tata kufa, nofanda. Mais tozolinga topesa ye explication claire mpo acomprendre. Aza mutu azoyoka. Leta. Papa atumbe. Mokonzi, pardon, pardon. Olingi otika biso orphelin. Nasali yo nini? Nasali yo? Oyebi biso te. Oleki bato ebele. Oyebi ambition oyo baza nango na besoin na mboko te. Azosakana. Nasali yo? Papa. Nasali nini? Ah, papa na biso. Nga na buyi. Nga na buyi. Eh papa, keba keba na kosimba na nzoto. Papa, mukolo, pardon, a mukolo. Osala musala, saka musala. Nayeba ko respecter ba agents de l'ordre. Quand même toza ba agents de l'ordre. Soki toya eza bosoba te. Ah papa mukolo. Mokonzi. C'est un problème da kimia. Yo, mokonzi na ngai. Oh. Oyebi likambo ayebisi ngai litoi. Nazoyeba mokonzi. Oyebi te? Ayebi te, yebisa ye. Te, pardon. Allez, bima. Pardon. Allez, bima, bima. Bima. Nini yango boye yo mpe Namono te. Oh, te yo mpe omolembisa no ngai. Omolo olembisa no nga. Chef. Papa. Ah. Ata yo moko. Oh. Yo ye. Mais yeba mpe ngonga mokonzi. Service eza molai, toza na baadresse ebele tozoleka. Boye mokonzi. Pardon. Mais soki balingi bakanga ngai, soki bakangi ngai. Bakangelo bakangelo nini? Oh, bayebi otosola kaka ti. Tokosola kaka bakangelo mpo ya nini? Oh. Nyonso lingi bakota bakota bona. Leta kusi. Oh, nini yango? Leta kusi bakanga ngai na keto. Ngai te. Ye ndenge babenga ngai na buluwo. Bili. Ah, tika na fanda. Yoki na ndima ete oya na moyo eza makasi oyo ko voiture moko emisanga eza na problème. Mama, omoni biso ya mosala soda ata moi ndenge nini esengeli osaka mosala. Oza sinesalinga bien, nayoki bien, mais oyesu monene makasi e oliaka mbongo yo moko. Mama, mosala soda ekomi kitoko na ntango oyo nayebisa yo. Kotyanga mpe ko Olingi okota mosala soda? Nalia mpe mbongo nde olia te mokonzi. Mwasi kitoko lokola yo boye. Kotyanga kaka papa tobundabunda na Omoni ngai nali major moko oyo nalingaka mpena maseki mingi te. Mpo mosala soda so moto akotala nga bo akomona nga kwa jeune homme moko boye akosala mosala soda te. Mais tellement que natangeli yango classe nakosala yango mpena na lolenge elongobani. Mokonzi nga mpe nakotaka mosala soda nga mpe nalia mbongo te. Mama, mosala soda mpona basi ya kitoko kwa bino esengeli ovanda na ndako. Na ndako tosa eloko te papa, mosali ya te banda ntongo na ndako ti pourquoi. Mais kosala nano relation ngai nayo tosali elle est très important mpo ekokomemela makambo ebele. Fo kozala na relation babizanga mbongo mais ala na relation mokonzi yakomingi sino te wali mwasi moko ya kitoko mpenza. Moyebisa yango eloko te mokonzi oyaka awa osola na biso. Nasuki nao bacouleur nango wana ekosala nga sai na motema. Mama nini bakulu na baolanda yo moto nini? Mama na ngai lobisaki ezali problème nini? Nani? Bato moto bayaka asali nini? Recensement alobaki balobaka biso moto okokisi 45 42 ans chez les parents bakokanga yo oke makala so mokoya tuna mbe mosaka leo mosaki eza te na simbiliki nzambe to mpe na mbongo te leo mosaki eya te simbiliki eya. Likambo yali te, bobanga te, nga nakota na kati ya ndako, tika bango bakota. Yokota koti moko lokola bango babi bali ba genre nakoyeba bango. Merci papa. Tika ngai nakota. Tie na nsima kuna na sembo ye eyenga te kuna nyonso ya masuba. Ah. Mokonzi! Mokonzi, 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 mokonzi. Bino bokopesa kaka mbongo, baninga bakopesa mbongo na nzoto, bino kaka mbongo, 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 nzoto te. Oyo nini kuchu? Nzoto na ye amuta monene. Na evimba makasi. Amuta monene mokonzi. Ekomi bongo. Oza sexy eh? Bolo monaka ye bien te mokonzi. Kotala nzoto na ye na mbula na ye ezobalana te. Mokonzi okota na kati awa. Mabe. Ofuta susu te, ok? Okanga biso esu te. Leo mosaki eza te. Leo mosaki eza te. Mokonzi soki azosala yo kotiaka maboko te. Na ngai nazosoutenir mokonzi. Mokonzi oka libanda boye. Ka libanda boye. Wana bokosala concours ya danse to bokosala nini? Yeah. Nani ozoloba boye? Ngai nde moto akotuna yo. Yo combien d'âge? Papa, combien d'âge mpona makambo nini? Mpona makambo ya contrôle et suivi. Et suivi. Ngai nali major. Nalingi nayeba bino bolakisa ngai mokanda oyo leta apesi bino mpo bokotoyokolakisa yokolakisa ngai mosapi oyebi ngai mosapi okolakisa na mokonzi na ngai ngai nayebi ye kali mokonzi na ngai te. Pesa ngai telefone abenga jeep. Papa, nalobi sikoyo bolakisa ngai mikanda oyo leta apesi bino. Yo kotuna ngai ngai nani? Yo ali nani? Yokolakisa mokonzi mosapi. Ebongo ya kolakisa ngai mosapi yo nani? Pesa ngai nabenga jeep mokonzi. Benga jeep wana ekokuta ngai awa. Papa, longwa pembeni na mwana mwasi oyo. Nabi na yo longwa pembeni. Okanga ngai. Yo lingo okanga ngai. Kanga ngai sikoyo natala yo. Nalobi kanga ngai sikoyo. Pesa. Bobenga jeep na bino wana eyawo. Okomona monoko wana ndenge ekosila yo. Ya bino nde ekosila papa. Monoko yanga ekangama te. Ça c'est quoi ça? Bato bakobebisa réputation ya leta elikwa bino. Oui, allô. Oui, mon major. Nalobi tika nzoto. Nakoderange yo mpo yali nzoto na moi na moto. Oki? Onga na koyoka oyebi? Etali ngai te oyo okoyoka. Nalobi na yo nde tika ye. Oyebi moselu mwasi oza nango? Etali ngai te makambo ya moselu okoyebisa ngai. Eh papa wana ne na Eh papa nakopekisa na mokonzi na ngai to kokolakisa mosapi. Nalobi na yo mpe kita mosapi na yo. Nabi kita mosapi na yo. Zela nabenga jeep. Papa nabi kanga ngai. Pesanga bona benga jeep po bakanga yo. Oyo abengaki liboso nano ekomi te yo nde soki obengi ye jeep ekokoma. Yo kokata monoko okotya wana. Mosapi okolakisa nga okokitisa yango nalobi na yo. Mama bino bokanga mbanga. Moto akobetisa bino boloko eza mwa mobali oyo. Nalobi bino bokobeta Mike. Soki Mike. Jeep 280 000 soda. Oui. Jeep 280 000. Baya na lombango. Ok, jeep de 280 000 soldats okobenga. Nalingi namona bango na kati. Intimidation na kati wana. Papa, nabi nani ayebi kotanga na kati na bino? Nani ayebi kotanga na kati na bino? Nabi tanga. Bakomi nini? Fonction nini bakomi awa? Yo tanga. Kobanga te na bino, bobanga te. Osisi kotanga papa. Beto Kabwani. Te! Yaka! Moyibi yaka! Yo! Ya lofufu. Ya kwanga. Oliaka kwanga. Ya lofufu. Kuna kuna baba lianzi. Yaka yaka lianzi yaka lianzi yaka. Benga jeep. Ok, action. Ngai na buyi. Eh papa, keba keba na kosimba na nzoto. Ah mukolo, pardon, ah mukolo. Osala musala, saka musala. Bayeba ko respecter ba gens de l'ordre. Eh, ape papa bato. Moto tamboli ya pamba. Wana nani? Pasula mlango wana ufunda ngo. Pasula mlango. Mokonzi nazolokota yango moko. Bakota na jeme yo otanga boye. Ya mwana na jije. Milangi eleki makasi, moto aza kuna te milangi ekwei nde. On appelle ça en français la chevauchement mutuel. Amoni kaka ekomi kaka na tour akomi concentré. Yo la fima mo. Bakota bona. Leta kusi. Oh nini yango? Leta kusi bakanga ngai keke na ngai te. Yaki ba benga na bulo. Bibi. Ah, tika na fanda. Kusi tumka. Ah, pardon, tika na. Leka njo ke. Ah, tika na fanda. Ah, mena ngo. Oh. Ok, nango te ye mo. Akumema.